exemple ezali ke bafingi lobi bazofina chef de l'état bafingi jatini ngobila te mafingi ebele ezalaki bato balinga baboma na bato bakufa mpona faci moto azali le commandant suprême magistrat suprême na Congo c'est le Faci Beto mais soki na baza na bato lobi mpe basala marche basala marche bakokanga bato te omoni et puis badécrite na moment tozali fo bato bayeba kose respecte chef de l'état lobi ali média bakanga bato tu baza cité na likambo ya IGF bato nyonso baza na baservice public o bato to baza cité na ordonnance o banoma bango ezala baza ya kala ezala oyo bashifatia nommé tout aza cité na liste azala ozare entre autres là tout naza na kati. Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, mesdames et messieurs, le plaisir est partagé de vous savoir si nombreux devant vos postes téléviseurs. Bienvenue sur Vision Plus Télévision. Et lelo toye koyamba bongo yokason auto megaro solo la nae par rapport à l'actualité vu troisième vague ya coronavirus décision ezwa qui est pas bakondi et quelques jours après tomoni gouverneur de la ville pazwaki décision oyo lelo ba retiraki yango et tokoluka toye banon ba impression nae. Sans plus tarder, je suis déjà avec mon invité Yokason. Bonjour. Bonjour mon frère. Boni santé, boni partie zotambola boni. Non, Dieu fait grâce, ça va, ça va. Dieu fait grâce. Troisième vague de coronavirus. Le président de la République a mekaki kopé sa instruction nengeni to s'est comporté pendant période oyo. Quelques jours après, Tomoni, gouverneur de la ville, a éco bakisa ou yae ba mesure par rapport toujours il y a troisième vague. Na ba mesure à bakisa ki ou isalaki batu pasi kolega transport na ville la province à Kinshasa, lobby et batu bazalaki na ba difficulté énorme pour na ko circuler na ville à Kinshasa. Et impression na wezana nini par rapport il y a décision au gouverneur à bakisa ki na ndenge a longoli yango na population de Nyokwamaki na journée à lobby. Donc oui. Ezali na bato yo tokoyi koloba déjà poyeba ke banti Valère bazali chef de l'état il fallait congolais nyons bazwa mesure ba église ezala déjà kota de kilte o ezala na kilte moko ba kota de kilte voilà omoni ngobila ye ko profiter ngobila zali moto oyo tozomona déjà ke azanti Valère puisque pourquoi chef de l'état salobi et d'ailleurs avant chef de l'état de ngobila lobagi alors que coroner Zali, il faut me mesure, il faut cacher. Pourquoi il faut bander la sous pour la deuxième fois? Aïe a sali yango na karikili yanine. Que le coup le chef de l'État, puisque ba continue ba la bonne bango ya butu. Ba sali ba réunion, ba moni succès diplomatique fachazo sala, ba moni comment accueillir aussi c'est les camps de guerre ya est. Puisque discours na ba cité partout ezalaki que Félix Tshisekedi alakaki soka comme chef de l'État kende kocha base na Goma akende kovanda na est wapi yango lelo et discours wana nde balinga ba effacer tant facha une décision akende na est bazalaki il faut batala nani akoloba na minito donc bazangi discours oyo bakoye kolobela puisque est na minito oyo complice zalaki facha ki ko découvrir comment ba militaire fictif bazali na kati sur 21 militaires il n'y avait que 6000 quelques militaires au Bazaï Kozwa, Mbongo, na salaire, na bateni, na ba munitions. Mais au Union Soyo, Mbala, chef d'état-major général, Ezawapi. Ce qui fait que les donc Bazaï Kosala, complot Babangi Sakaje, vous d'État qui est connecté, avec les militaires au Yabiso, Bazali, Bazan infiltration dans la armée, il y a la République démocratique du Congo. Donc, Kogena Fachi, Nebit, il y a réunion, il y a la Mouka, Bakabiliste, Basangani Nabutu, Bamoni que effectivement, ce guerre est si, comme on a vu aussi là, donc on attend, il y a Koya Kobondis, qu'on attend, il y a Koya Bambongo, Tena Bamafie. Donc, complot, il y a décision Yangobila, il y a décision Moko inacceptable. Il y a une décision où il est provoqué par un gire contre le chef de l'État. C'est pour cela que la décision, tout ça marche a quitté le gouvernorat. C'était prévu. C'était prévu. C'était prévu, Ngobila a dégagé. Mais les lots, Nabutu, Ngobila a na Longoli. Vous comprenez?
Donc ngobila za wana atikana nini ko décision mon côté oui ko soutenir chef de l'état oui ko soutenir vision chef de l'état lui azo sala ndeni aza lokola chef souris azolia azofula azotala na wana za hypocrisie oyo tozanga na ilonga ilonkamba oyo tosali 2 ans na ilonga ilonkamba rien ne marche akende boy donc ce qui c'est nani position chef de l'état yemo kota s'imposa mbele to comme état potolene donc makambo ngobila sali azo mérité te azala na comme gouverneur na ville province ya Kinshasa quel que soit puisque azo ba décision tout wapi de l'autre za wapi na dossier ya Zandu ezana niveau nini basali yango to ezali ko salama voilà ngobila zali anti-valeur donc c'est tozaki déterminé lelo ezaki lelo soki asala kayango te mais lelo azate soki basala kayango te puisque makambo azo sala ezali biloko moko o biso tolingaka te na mboka na biso tozali tolaka le peuple d'abord. Puisque le peuple d'abord, le peuple d'abord, tous les Congolais nyonso à se retrouver, Congolais à la l'aise, Congolais à la kimia, et ce que tous les à la l'aise. Donc tous les ngobila yé la biso luyombi awate, tous les ngobila même système. Et d'ailleurs c'est plus pire encore que makamu nani kimbuta sala, donc ezakutu mukenge ngobila yé ko bakisa koleka, salité bakisa mina kata ville province à Kinshasa. Ya liboma, hein? Biso tu continuer ndengo na ngobila. Non, tu continues bon côté. Azo aider chef de l'État. Pour continuer bon côté, Azo aider chef de l'État, mais Azala qui parmi bateau et Obaloba qui va adhérer à l'Union sacrée. Mais na on a déjà na l'Union sacrée. Tozo mona lo la makanisi ya mokonzi ya mboka eza ya bokesenina ndeko gentini bino moko batbana ya Union sacrée. Makanisi nini bombi na sima ya mikolo ekoya pona komona ke gouverneur moko azolinga salir vision mokonzi ya mboka wana balobaka te to wana ba technique ebele tolobaka te tozomona des gens peuple amoni déjà que alire ngobila zo kende nango ezali normalité et ce qui s'est passé hier c'était fantastique mututu amoni embouteillage créer embouteillage fachi alobaki likambo ya te que transporter bato baza na transporter. Et puis, aux autres déterminés, ils ont créé un gire à l'Iboma. Tout ça, c'est la technique. C'est la technique. Plan à Bango, ils allaient faire échouer le chef de l'État. Ce qui fait que ça bien, Bango va le contre-courant. L'actualité est bien. Ils allaient sur le terrain, ils allaient est. Nous avons un moto, volcan. Ils allaient comme naturel. Mais Balobi. Et batba kofi azoka kotala batute avant diboy fachakei après guerre ya esi ya Ituri bengi eza ya lelote c'est 25 ans après ezaka toujours guerre ezakawana mais fachakei lelo akomi kuna soko ke ndenge ba place tout ba barrière ezaka ki elongwe personne n'en parle même église catholique bazali ko kota makamwe personne n'en parle donc batu nyos bakota kasima ya likam soki ba moni eloko moko facha za ko réussir ngomila zo ko pesa beki na bato ala moga. Donc biso toujours comprendre que ngobila zo travailler na complot ya bato FCC. Donc jusque là ba solo na kabila butu moi. Alobi lokole bino bolongwe kuna sedin elongwe ngai na zawana na zaliwana. Azo servir kabila, azo servir bato ba Madidi. Donc il travaille contre le peuple congolais. Il travaille pour la souci à bato on va se retrouver. Plan na yezali ke a bloqué œuvre chef de l'État. Moto bongo biso to yebi déjà que bientôt to kosala lombe. Et chef de l'État, tout le président de la République, avant qu'il soit total, puisque les lots, mon temps redevable en 2023, ils allaient jatiner Gobilate. Exemple, ils allaient que Fingi lobby, Bazofi, chef de l'État. Fingi jatiner Gobilate. Ma fingi belé, Zaki Bataba, Balinga Babumanabat, Bakufa. Pona Fachi. Oh, Fachi a mis décision Wanate. Fachi a lobby clairement Batuba Yokango. Mais ngobila bimisi na ndenge na ye po afinga saka chef de l'État na makambo azali ko sala moto boye biso yi de pes et biso ba lobelia peuple congolais to ko kanga mono côté tozali déterminé comme un seul homme potentiel hors état de nuire. Merci beaucoup, vous êtes déterminé pour le mettre hors état de nuire. Évoquaki masolo morne bandeliwana par rapport à makambo eleki na est après avoir chef de l'État kokende na est à comprendre que misolo e babandai kotinda na ba militaire oyo effectif na bango bazakuna eza nango na nombre ya 6000 pendant que
l'État ebaki kezalaka 21 000, misolo ebimaka, armeme ebimaka. Nyonso wana chef de l'État ayebi vérité wana lelo. Est-ce que IGF côté kuna kokota parce que ezana structure et géraka le plan militaire, est-ce que IGF côté kuna kokende? Est-ce que oyebi stratégie militaire qui est le commandant suprême? C'est le chef de l'État. Sera après tenir na arme ça za moto asi alongolaka tenir akendaka na ndako na ye moto azali le commandant suprême et magistrat suprême na Congo, c'est le Fachi Beto. Donc yindi na minute donc inspecteur ya finance à kotala bato wana bazaka ba salaire bakotala bango bakotinda fichier basa le contrôle banani bazaka eza mbongo utaka na finance pour qu'elle est partout et utaka na finance dernière signature pour mbongo ebima ya ba fonctionnaire wana et d'accord. Il faut aussi signaler bazar l'inspecteur na bango ba kinda ba vérifier inspection ezali et puis toujours senga que inspection militaire et puis il faut ezala bazali ba contrôler ba inspecteur wana bazali bien structuré bazali makamunyo seza na kati mais il faut que tia moto yazali na volonté comme dossier ya général chef d'état major Mbala chef d'état qui constaté ba koti ba mituka e banani ba teni fachi lobby a sengi liste de présence ya ba militaire baza kuna ba nyonso et c'est par là fachi ko comprendre zokande awa batu ya nani bazate donc ba paya batu baza nombre wo était ya 21 000. Tant que tu as 21 000, non, non. Je 21 000. Mais si liste, il y a une maison militaire, il y a chef de l'État. Il fallait y avoir après ces informations, il n'y a pas chef de l'État. Comment il y a un salama bongo? Donc, tout ça, on a découvrir, tout ça, on a union sacrée, on a union sacrée, les alliés, les réfugiés. Voilà, dans le comportement, il y a un Sénat. Ba sénateur ba salini sénateur ba aider peuple congolais. Oh Sénat ezali est-ce que ba sage est-ce que logo ba Sénat sali est-ce que ba sage ba sage est-ce que c'est logo la sagesse non ba sali yango pour na ko se protéger mutuellement que était ce qui va kangier effectivement c'est là peut qu'on a puisque dévisa que peut moning peut bazaka ba réseau voilà donc loko ezali ba congolais boza la kimia chef d'état zo travailler je pense pour ceux qui ba mona déjà même le je regrette du cambo catholique azokota fona yeb ce que était église ya 5 ans azokota lebi le cambo ya loi électorale chef de l'état pour le gangoté mais ba si ba voter ba ina ba sala marche na parler du peuple. Même na Sénat qui était bas voté loi wana te. Marche et sida zo funda bino bato union sacrée Bukangi 17 000 combattants na. Ba 17 000. 17 000. Bazala ka wapi batam. 17 000. Ngana likaki wanas. Ngana likwana pona kende ville. Ba profiter et d'ailleurs bazana batote. Ba profiter embouteillage. Ba profiter embouteillage tango makamba transport et salami batu baseriki bazoke na bango makolo bako makawana petit to ka totele ma to salabo bazana batu te mais ceux qui na bazana batu lobi pe basala marche basala marche bako kanga batu te omoni et puis bas décréter na moment tozali faut batu ba yeba ko se respecter lulenga wana bas po basala marche ba informa ngina biso avant to sala marche to zaka batu te de to informaka marche kaka spontanément babio ya bino marche babo ya raté ya bango ndeka ya biso te informaka même commandant opposition te informaka ba informaki nani biso même tu sais que ça marche na opposition tu sais ko informer gouverneur en place en demande du matin tu sais ko informer est-ce que ba informaki nani ba tu indi de comment pas nani pour ça la bango ezalaki ba profiter ba to ba mona lokola ba petit bazali ko leka ba sala yango donc biso la moka ezalaka la moka ya la moka n'existe pas ce qui la moka ezali ko exister et voilà la moka to yeba ki ezali ce qui Jean Pierre Bemba na kati na ba Moïse Katumbi voilà ende ba to basibi ke loko ba sala ka yango na motema ya ko ine peut-être fachi ozolanda ba histoire ya la moka ezali moto a créé kombo la moka c'est fachi ozolanda
moto a créé la muka comme nango eza Félix Tshisekedi Tshilombo tango alongwa borango yango manendenge zokende kuna kosila yekene na kosila malem. Donc voilà ba congolais ngonge ekoki bo soutenir chef de l'état complot ya banguna na ba esilité ezaki bazoya sima pour ko nuire chef de l'état biso to yebi déjà to timbeli ko na bango to kolala te. Togola la te a dit bien vraiment et au casson petit à petit tozo kende déjà na souka mais dossier ya visa carte tokoi ko lekisango boete sans keto mega ko lobelango mwa mukie et bandaki aux 4 personnalités mutu bazana droit nango entre autres ministre à coopération régionale, ministre affaires étrangères, gouverneur ya banque na ministre finance mais lelo liste commis molai ba kombo ebele komi ko bimana liste wana. Lelo Tomi Tuna parce que tout le monde na ba André allait en tundu ba sali ba conférence de presse ba mais ko justifier mais lelo ceux qui to lobi to loba na likanisimo na mboka Steve Mbika ya zanango 30 de vie ya ba institution mususu ezo mema mbongo ebele est-ce que bozo partager à vie bo supprimer Sénat bota la paix ndenge ba mbongo ba visa carte wana ndenge bande ko kendele bo poursuivre bato wana nyonso na justice misolo wana ezonga na l'état et puis pona to sukisa to robeta masolo mutuka ko répondre ka wana na kati parce que balobi ke mituka wana bosombeli ba député na union secret et ko permettre ata 2 km ya route et Salema pour Kinshasa ezana banzela te bon bandeko ya ngambo bazobenga ngo union secret yango na meki ko zongela kaka maloba na bango ba toi na il fallait bazala sincère et loko liboso na koloba que Sénat likambo ya carte visa ezali kambo oyo soki Gilles Lengete a quitté to lingoto découvrir makambo ite et puis Fachi parce que Gilles Lengete a eu option ya chef de l'état nda yebisi que était travailler sans crainte travailler accueillir ba ko découvrir ba carte wana ezo yo explication que montu ndenga na zaboye na zaka na salaire te mais ba créer nga carte kaka moko mbongo banda ko bima nango na caisse à l'état. Chaque fin du mois, ils ont coté d'une manière automatique, 50 000. Donc, nous avons un salaire, mais mon bima na banque $50 000 chaque fin du mois. Ça s'est fait dans quel pays? Wanana ni Obeminako, wanana ni Shadari, wanana ni Nehemi, wanana ni Batutu, Bamatata Pogno, wana Bangonios, Barezonios wan. Donc, ba créer qui en complicité, mon toi signango, gouverneur de la banque centrale. C'est ce qui est inacceptable dans le pays où ils allaient développer. Comment parti politique, bozi bien privé yamboka et comme yabino. Et ça l'a raté. Donc basala ki ango ba yebaki 15 jours, facha comment. Donc c'est pour cela Félix Tshisekedi Tshilombo, fachi béton a pris bon d'ordre. À lobby à partir d'aujourd'hui, il y a déjà communicateur plutôt porte-parole et chef de l'État. Après si à lobby chef de l'état lobby à l'immédiat kanga bato tout baza cité na likambo ya IGF bato nyonso baza na entreprise publique bato tout baza cité na ordonnance o banoma bango ezala baza yakala ezala wo bashifachi a nommé tout baza cité na liste azala ozare entre autres là tout baza na kati entre autres même makila baza na kati même le gouverneur de la Banque centrale. C'est José Makila. Non, ça va être. On doit interpréter le langage, il y a constitution, il y a article, il y a constitution bien, et la cour constitutionnelle. Hein? Cour constitutionnelle doit interpréter. Ceux qui ont cour constitutionnelle, ils connaissent ça bloqué. Bakoto kamutuwana bako interpréter bor, bako c'est la cour constitutionnelle où tu appelles ça val, il y a qui muto azali sénateur ou azali député, même où muto azali nommé chef de l'État. Cour constitutionnelle n'a confirmé que effectivement tu es sénateur, effectivement tu es le député, effectivement tu es chef de l'État. C'est la cour constitutionnelle. On va interpréter l'article 155 de la Constitution. Oh, vie la Constitution, vie. Banyati baleki. Hein? Donc, attendons voir que bientôt, on va déjà pour prononcer. Makamou ya matata pogno, on déjà que l'ongwe échelon, il y a Sénat et comme la Cour constitutionnelle. Bako siéger. Mon bazo siéger de comment n'engene bakanga bato. Ça sera historique pour la toute première fois bakanga sénateur en fonction immunité. Voilà. Est-ce que vous comprenez? Immunité, ça là pour protéger mon militaire.
Humilité basala yango pour que muntu azala peut-être ba mona moyen ya ko poursuivre azala peut-être ba peut se respect. Mais tant que se respect, il faut payer pour mito ça. Ko yibe lu ko batuté, ko yibe mbongo à l'état té. Donc ko yibe mbongo à l'état OK puisque aux ana humilité, na pouvoir ya fachi pas d'humilité. Humilité zate. Akozala ozare donc kimia zala makambo zo le ka bien. Dossier va véhicule cadeau, je sais que je peux vous dire, puisque dans mon ambongo sali vidéo, vraiment ambongo. Les gens souffrent. Comment vous pouvez voir les véhicules de Pessi Bato? Mais tant que ambongo, finalement ambongo ba Pessi mutuka na fachiao. Pourquoi tu as quitté na banda ka bato bazo souffrir? Hein? Azali archevêque azaga archevêque yaman pour atala kiti moment ya ke bato bazo souffrir ngana zo di poité na teka yango na sumbela ta bande ko yambandaka na besa bango ta puisque bolingo yangwana il avait fait asala yango te et lelo ndengeni ni azali awa lelo bazo sala mituko ba pesi ce n'est pas Félix Sekechilombo mituko wana ezala ka traduction ya assemblée nationale institution ezaka na ba crédit nango esala ka ndenge travailler ke fonctionnaka. Assemblée nationale a un crédit à chaque législature a bamitu kawana. Et ça Hyundai azaliao Hyundai za na Kishasa. Bangonde ba pesi bango bamitu ka ezala ebanda kala. Il y a 2006, il y a 2011 tina ezali. Ba député la muka na PPRD musu batikala nga. Mais ceux qui bazite mais l'Assemblée nationale oteka. Akoteka yango zambongo acha na caisse et akozongi soit azongi sina bakolo nango. Bazyango na nyongo bakobanda kokata na mbongo salaire puisque salaire ya député goza ba 1000 quelque ou bien ba 10 000 quelque bakokata 1000 peut-être ou bien $500 chaque fin du mois akosi sa nyongo na ye bakalculer ti mi kolesili c'est ezalité et loko moko bato bazomo nango ya liboso au pays comme RDC wana za babiloko mike mbongo ishi matata po yazana na poche eleki mbongo mituka wana mbongo ko bemina ko azana na poche wa yibi l'état eleki ba mituka wana. Donc ne vous en faites pas mito que ezali et loko moko balinga bazo contexte batanga ba lo bali susu likambo ya est guerre ya est toza wapi et facha ina ba spécialité masolo aina état de siège oui kabila constitution basala ngome bazala na eloko anate même kabila asutuka akangela batona ye ali boy bino boyeba ke eloko ezali pourquoi boyeba sangi ngaite donc ayeba kite que état de siège dans la constitution na biso facha décritango moni na minito yo ba soda gouverneur militaire, vice-gouverneur militaire, maire de la ville militaire. Donc, Bangonios Matouza. Matouza. Merci beaucoup, Zaki. Vraiment plaisir, Makasi à Rosoyo pendant quelques minutes pour na Komega Rosolo Lama Solo et politique et Amboga Nabiso. Un dernier mot pour toi, Kabwana. Dernier mot, Fatia Kendaki, na Mozambique, Azonga Goma, Soka Zongi Goma, mais à Rosanan Wana. Donc, pour l'instant, Fatia s'installer na Goma ponanini mbanga trobolo balisus et puis facha keyi place nini ba congolais boyeba facha keye sika Kabila mandat pendant 18 ans à Komati Butembo Beni Bunia Kasindi bisika o bazo benga zone rouge et sika batu bakufaka à tout moment facha nyati facha za béton donc possession facha zi possession à est donc ne trésor vous ne mandat ya kotona te donc facha kozala eli 100% 100% fachi béton donc et loko balingi bazo banga ba moni déjà bo to pese président na biso chance bo soutenir bolanda ba décision ya bato bango bila bazo s'arrêter pour na conduire chef de l'état bozala na kima chef de l'état tikala kozo décision ezali contre le peuple congolais te pour biso to za na langage les bengama le peuple d'abord to za derrière chef de l'état et garant de bon fonctionnement tout le monde tozo linga bato bazo na état de droit ezali ke mutu na mutu ne droit na ye voilà donc mutu to ayibi mbongo à l'état justice elandela ye bazokanga SNL moto SNL bazokanga moto ya régie des eaux bazokanga batebe bazokende régie des eaux ba pesa bango mbongo ya 100 jours ils n'ont rien fait SNL ba pesa bango mbongo ya 100 jours ils n'ont rien fait donc bakozala ebele nsingeze ebele semaine prochaine semaine prochaine bokoyoka déjà ma solezo kende donc tozala na kimia to boyi ba division to boyi tribalisme tozo senga mo Congo muluba mswahili mungala beto na beto Congo nzamba pesi biso yango to soutenir mo konzi mboka fachi beton nyata borotoleka nzamba pambo libini bisika bozali merci.
Merci beaucoup, c'est par ici que nous mettons terme à notre entretien avec Yokasson. J'espère bien qu'Amérique va expliquer tout, moi ba difficulté na après si moi éclaircissement na dossier ezalaki un peu sale. J'espère bien que non, soki bolanda ki biso ba suggestion ba remarque, beaucoup mais la biso na ba commentaire, ça ne sert à rien à Rofinga parce que Kofinga et Memaranelo au Maroté. Merci, on se retrouve au prochain numéro avec un autre invité et Tokutani Mbalasima. Merci beaucoup. Ciao.